Ngai ye, ngai ye, ngai ye, mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique oyo. Soko ye mabe, keba petit, awa tu ozinda oyo ya mai. Liboso ya kobana oyamani made. Mais awa eza tumba tumba, awa nde soko ye faut tumba. Ngai naza mwana aigle, natumbaka te, mais nalingaka naloba oyo nango na motema, mais kotumba natumbaka te. Kasi yango naka etumba tumba te, yo yebi yango te. Babi petit Fally wito anda koyoki kaka petit moko ayembaka yembaka, mais moto acadre ye quand même, apesi ye mwa vie, mwa sens moko ya responsabilité, eza Yorobo. Sikoyo lelo ozolekaleka na baémission bani mpo na Na kati oyo apesinga vie te. Moto apesaka vie eza Nzambe. Apesinga vie te. Relation te. Apesinga mpe relation moko te. Ke bando osonga ti lelo, yoka na expliquer yo to bato so naloba mabe, bato bola na balimbisi. Yorobo apesinga vie te. Soki neti batravail nyonso totravaille na ye, mais ngai nakotambwa makote na bato alakisi ngai, nakotambwa na keti jamais. Ana souci na ngai te, jamais. Ebele babenga ngai ingrat mpo na Yorobo, mais babi ke fanda na moto, oyeba mpe comportement na ye. C'est ça. Bino bomona kaka émission naleki na TV, na émission nalobi, mais boyebi comportement na ye te, boyebi te asalaka ndenge nini. Yo yebi to asali ngo, oyebi te. Bozela ntango akoya, bokotuna ye koma yo na mwana boweli nini, koma bozalaki na mwana bien, koma yo na mwana mbala moko odécevoir mwana, koma faut botuna nanu. Bino botunaka ngai o petit Fally oza nga petit Fally mabe te. Ke tofulani, ya fuli nga na ndenge barelation, nga mpe nafuli na ndenge ke internet mpe baotala, ozompone ya te kobateki ayo bapesi nyonso te. Namona aigle, namona Fally, jamais nakoba mabe mpo na motu na papa na nga mpe omonake wi mwana nga otravaille. Ngai nayaki mpo nayemba, nayembela mama po ayoka bien. Je vais chanter pour te soigner. Message moko fort okolance na ye moko Fally Ipupa aolanda yo. Bon, aza papa Fally, nabengaka ye papa, nabengaka ye yaya no, mpo aza. Nzembo oyo boyemba yo na Yorobo, nzembo wana na komango, eza nzembo ya nani? Ye akomi refrain, ngai na maloba ya ngai. Ye akomi ka o minama wodo o minama wodo, asiko maloba eza ya ngai, ya mama polyglotte la sénégalaise okimoko sangelaka nsonde bamongo bokulaka bosekota walokilo. Bon, wana eza kaka kanda yake mokili emona. Refrain eza ya ye, naboyi te. Naoluka avenir na ngai, naoluka nasala makambo na ngai. Babuki nga makolo te, babuki nga maboko te. Na courage, ekosimba kaka. Oyo nayebi to ekoya na nsima te. Yorobo alandaki Fally, akendaki ntango Fally ayaki na Abidjan, concert ya Fally na Abidjan eleki, Yorobo atikali kaka kuna. Ferre Gola ye mpe wana kuna, ye susu mpe akomi malanda ngulu ya Ferre Gola ti bebe Chanda kozala kuna mpe. Dis-moi qui est ita isokero deremo, nga nalinga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort, oh. Pour toi j'ai tout donné, mais t'as toi tout gâché. Je donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Hey, bébé. Tu es amour de ma vie, chérie nanga. Tout à tout pour une nuit, chérie nanga. Oh. Aïe, oh, lélé, eh. Les mains sauter pour répondre des océans. Yeah. Naleli, eh. Naleli, eh, moi, Fally, eh. Attendez, ok. Yo, yo, attendez, ok. Ah, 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 attendez. Te, yo motamo ya maître nde, parce ozali na maître te, toyeba na maître te. Ozobanga Yoroba kobeta mpo Yoroba aka kadogo abela kadogo bela bakota bela na musée, tozobanga akobeta yango. Mozwa maître oyo tia na nsima na cadre ese maître oyo bakobete te. Oyo. Keba boawa kafindondo ali swaka. Fondation ya Simbilele. Fondation ya Simbilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve o bilele ezosunga. Yasine Bilele, mama motema malamu. Fondation ya Simbilele ezosunga. Bonjour na bato nyonso. Lelo eza le 25 décembre, toye kopesa bana biso bilamba pour bafete. Bino bango bozolanda biso na Amerika, toseki misui, ozala oza na Europe, ozala na Nigeria, na Canada, Dubai, Londres, partout, ezala Nigeria, Kenya, toseka misui ya bino vraiment mpona bana oyo bakendaka classe, toseka basali bauniforme. Bambetu mpona bana, bilamba, bilamba oyo bosombaka bobwakaka, bana baza na besoin bilamba na basapatu. Biso vraiment tosengi lisungi epai na biso, toza na bino, toza lisusu na besoin ya bakiti, en plus na bamesa na bakiti mpona bana na biso, au cas où peut-être fièvre, maladie. Tozosenga toujours lisungi partout, tosengi lisungi na ye moko mama na biso, mama Denise, tosengi lisungi ya mama Denise. En tout cas, kokanga motema te, sunga, tala bana na yo, bango lisungi. Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Sungaka bofele babola bamama baveve. Oh Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Yo café. Yango. Ndenge nini oyoka fango? Obuse olalaka te, nga na problème te. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète, eo nini, oyo lokolo evimbaka, o nini, rhumatisme esilisa tout. Ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Frank Semai. Méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique mushi. Méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique méchant, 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 naza na méchant, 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 bokozwa méchant, ye ngai, ye ngai, ye ngai, ye mwana na mwana bendana. Méchant, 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 naza na méchant di méchant, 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 bokozwa méchant, ngai ye lamuselanga oyo alali di mwana na mwana bendana, mwana mwana bendana, idéologique mushipamba avec mitita parti di nekele wule batula baka bamona pelefe na bau. Merci de internaute nyonso boza bongo éparpillé à travers le monde ya kolanda émission na bino Tumba Tumba, oyo eza bongo présenté par Zakari Mwamba, le petit Zacle, le général de la presse congolaise. Balobi bougelenga oyo alali mpo makambo oyo yango ebandi di Tumba Tumba na bino yango ebandi. Lelo toza samedi 13 février 2021, awa na avenue Maringa, toujours liboso ya salle de fête Étoile Bleue, esika nini masolo tu eza toujours kofanda awa. Bocomprendre so tokangami ebele mikolo, tokangami na avenue mpo makambo nde eza kote oyo. E ngai ye Fanta Fofana, naza kolela mabe, ngai ye naza kolela peuple mundibu mabe, naza kolela peuple Kitambala, patron maison Kitams mabe di, naza kolela Leon Mboma, mokonzi ya Autriche mabe. E nga Jirbo DRC de London, eh. Naza kolela bino mabe, bougelanga oyo alali di Pape Teo Mukendi, lamusela ngai Jos Mafuala, mobali ya bato ya mama Fleur Ilengisa, lamuselanga bango mpo oyo tokotumba. Naza bongo na petit Fali oyo tokotumba na ye, ngai ye balobi lamusa oyo alali di bawario tu, bolamuka, bolaike, bolaike, bokomante mission na bino Tumba Tumba yango oyo. Balobi tokobeta mwa masolo mike avant nayamba petit Fali oyo aye mpo atumba, kotumba nani, point d'interrogation. Bokodécouvrir yango awa na émission lelo Tumba Tumba. Merci na équipe mobimba ya Afrique Info. Mon boss Franck Stemay Disuka. Hein? Chaton Kolo ye ngai ye Rachidi Mayele babi deux fois te. Agence Wami Service ye ngai ye Wami Service. Soki olingi otinda eloko na yo, ko hésiter te, luka kaka agence Wami Service. Kuna na Panama kuna. Deux fois te eloko nde kokoma à bonne et due forme parce que masolo sérieux eza kuna na ndenge akosakana te. Deux fois te. Nakomeka nabeta mwa lisolo moke. Ferre Gola abetaki concert bongo na Côte d'Ivoire. Plein ya craqué. Qui a dit que Ferre akotondisa te na Côte d'Ivoire wana? Qui a dit? Félicitations na Jésus de Nuance, le padre, moto ya yambo, ndenge otondiseli biso salo wana. Concert eleki très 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 kitoko, c'est-à-dire Ivoirien baye mpe koyoka Ferre Gola, malgré terrain wana ezalaka nango ya aigle de la musique africaine, mais Ferre Gola le padre mpe aye, apesi mpe le meilleur na ye. Côte d'Ivoire endimi mpe tosi. Félicitations Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre, deux fois te. Qui a dit que nakotia Ferre poids te? Naza kotia Ferre mpo na ndenge ya kosakana te. Fally Ipupa ayindisi Cameroun tombe na ndenge ya kosakana te. Aigle de la musique africaine oyo lelo agangela mokili, mokili etosa ti lelo. Mobutu 32 ans de pouvoir enga aigle Fally Ipupa, deux fois te. Balobi toza na petit Fally oyo tokobeta lisolo na ye na ndenge ya kosakana te. Pablo Kitambala, patron maison Kitamse, naza kolelo mabe ngai ye Girbo Diaxi de London. Naza kolela Serge Mbomabe, motema ya Judith Muipata depuis 001. Rose Kuvangi, naza kolela Rose Kuvangi mabe na Atlanta. Jean Pivunzi, yebiselanga Rose Kuvangi naza kolela mabe. Deux fois te. Toza bongo na petit Fally oyo tokodévelopper na ye, aye po atumba. Salut petit Fally. Pusana, pusana mpe nako, pusana ko kobanga te. Oyo beniti oyo soko ye mabe, keba petit, awa tu ozinda oyo ya mai bonisa te. Liboso ya kobanda oyamani mbade oo koto na gauche bamakangi mapute bobe o na droite ye babango basopelinga obenito male ongo lelo yande koyinda okomale ngo sora lelo ekobeba nde lelo ongongo toros. Oh, lelo soirée lelo kobeba, tumba tumba lelo kobeba. Petit Fally, boni santé? Santé ma bien, na par grâce de Dieu. Esenga komona yo, esenga komona bafanatike nyonso baa libanda, esenga komona bawario nyonso, esenga komona vie na nga aigle, ndenge asali makambo na Abidjan, ndenge asali toujours na Cameroun, na Benin. Cameroun et partout, ndenge asalaka mosala na ye. Félicitations vraiment na mosala na ye, c'est très important. Mais sikoyo yo ye awa mpo tumba, katelanga na olai otumba, katela na olai nanu fona tumba lelo. Te, nga naza mwana aigle, nga atumbaka te. Mais awa eza tumba tumba, awa nde sikoyo soki oye fo tumba. Te, nga naza mwana aigle, natumbaka te, mais nalingaka naloba oyo naa nango na motema, mais kotumba natumbaka te. Kasi yango naka etumba tumba te, yo yebi yango te, yango wana tumba tumba. Soki oyebisanga nanu. Biso otumbaka. Yorobo arepresentaka nini epa na yo, Yorobo Swag? Bon, Yorobo Swag aza papa na ngai oyo mokili emonaki nde tobanda otambola na ye, ndenge tobanda omarche na ye, ndenge totamboli partout, na ndenge mpe bon, na ndenge mpe tokabwani. Eza nango makambo oyo eyaka na mokili. Aza motu nazalaki na ye, kolia, komela, kolata, nalala epai na ye, nasali nyonso epai na ye. Bon, eza nango makambo eza kwa mwasi na mobali, bobalani mpe bokabwani. Mais sikoyo yo ndo ofanda pale moko na Yorobo? Palais moko, place moko, partout na ye, totambola partout. Mais sikoyo esali ndenge nini mpo bokabwana Yorobo? C'est-à-dire pasi yo ozalaki no petit, oyembaka yembaka no na babar et tout consort, mais quand même Yorobo Swag azwi, abendi yo na ndenge ya système, apesa mwa structure ekende bien. Sikoyo bokabwani ndenge nini? Na kati yo te, eloko wana olobi eza nango important, mais tofulani. Oh, bofulani na Yorobo? Yango yo bofuli ye, bafuli yo? Voilà, ye afuli nga na barelation, nga na ndima te na okóma. Nga mpe nafuli na bandenge na nga ke epesi mpe mwa actualité mpo akóma mpe. Oh, to ba yo mpe ofuli ye, epesi actualité, akoma. Ye mpe afuli na barelation, nga nayeba oyo nga na nga nakóma te, mais nakomi mpe na nsima na ye. Nga mpe nafuli ye na bandenge na nga mpe esengaki mpe actualité na nga mpe ekotisa mpe na mouvement. Ozo mpone yoko bataki yolo batio na place boye te, tofulani. To ba yo na Yorobo bofulani? Voilà, mais napesi ye merci. Na ndenge etaki papa, na ndenge ke nameli, nalali, nalie, nasali, mais tofulani. Bofulani. Eh, voilà. Mais sikoyo objectif na yo na vie yaka nini? Oui, Petit Fally, ouais, c'est bon, bato bamomona yo, moi, deux, trois personnes, bato bamoyebaki Petit Fally ye wana. So objectif na yo vraiment ezalaka nini? Objectif na ngai ezalaka nazala bien, nazala ma bien na vie, nayemba, nakochante mosala na ngai, nazala lokola papa na nga Fally, ndenge mpe abandaka mpe ndenge akomi, po ayokaka biyokayoka ya bato te, mais alandaka mosala na ye na logique. Lelo mpe akomi oyo asengaka akóma. Mais nga sikoyo na lokwa na mwana na ye, na ye mpe nasala mosala oyo esengeli, mpe ye mosu aotala ngai, ayebake wi mwana ngai osala mosala malamu, kofinga te, polémique te, nasala mosala na ngai na propre, ke mama na ngai mpe atika bwende kuna, aya mpe awa, ayebake mwana na ngai mpe avoyageaka, akenda na komba Fally, mais lelo oyo akomi na place na ye moko, akomi mpe kofanda, akomi mpe kolia na baleki na ngai esabe. Mais eza te ayokaki mwana ngai azofinga, polémique boye te. Ngai namona Aigle. Sikoyo yo na Yorobo oweli nini? Yo na Yorobo, c'est-à-dire eloko nini esali ke bokabwana, obima, soit obima na palais na ye? Boyeweli no nini? Explique na bainternet nyonso baolanda, bawario to baolanda yo. Eloko moko te, toweli eloko moko te. Boweli eloko te, mbala moko subitement bokabwani, koma? Voilà, bon, wana ekomi sikoyo ntango akoya, bokotuna ye wana. Master na bino bozalaka na ye bien, ntango akoya bosimbisa ye micro, bokotuna ye koma yo na mwana bozalaki bowelili nini. Mpo nga déjà nalobeli déjà mwa trop, nalembi na moto. Ye mpe akoya, bokotuna ye koma yoro bozalaki na mwana bien, boweli nini. Bosimbisa ye micro, bino mpe bosimbisa ye micro, ye mpe akoya, bosimbisa ya motu ti toza na biso ensemble. Ye akoya, nga mpe na ozala, bokotuna ye. Nana eloko aloba esu te, naoluka avenir na ngai, naoluka nasala makambo na ngai. Eza te nazongaka likambo moko moko, eza na ntina te. Babuki nga makolo te, babuki nga maboko te, na courage, ekosimba kaka. Oyo nayebi to ekoya na nsima te. Mais soki lelo ka ndenge olobi, babeda shu bayebi yo, baerik Mandala, bato lokola bapablo Kitambala, patron maison Kitams, bayebi yo, badario Kimpanga, garçon Schengen, bapatrick Esamba le médiateur, garçon capable, so bayebi yo, eza na nzela mpe ya Yorobo. Mais comme si yo komi obimi ingrat epai Yorobo, parce que afandisi yo na palais na ye, akutani so na bato bandeki koyoka na ntango. Na kati yo te, naza nga te, na félicité na nyonso alakisi nga, babeda shu, Eric Mandala, bato ebele, napesi ye merci. Ye mosu okomprendre na oloba te. Napesi ye merci na nyonso ye alobi, na nyonso apesi ngai. Nalali, nalie, nalati, alakisi nga barelation wana, ndima ye te, merci na ye. Mais eza te ke Yorobo asele nyonso, mpo ntango nabandaki mosala ngai azalaki te. Tozonga mpe botaka mpe nde nabandaki yo, mpo oyebi nga bien nde mpe nabandaki, nde mpe azwa ngai. Et puis azwa ngai, nazali mpe na bato baedanga na vie, bato mpe baedanga, bamama Polyglotte, ba Air Chama, bato baedanga mpe bajonathan Wenji, bato baedanga mpe na vie. Bino mpe nyonso mpe boedanga, boyebi bakeni mpe na bayebi bato nyonso na pv na ngai nani. Frank Stemai. Bayebi comprendre yango na biso ke tofulani. Ya fuli nga na ndenge barelation, nga mpe nafuli na ndenge ke internet mpe baotala, ozomprendre ya te kobateke ayo bapesi yo nyonso te. Te, mais Yorobo avant no aya nga mpe bien sûr na ndimi, mais okoki babike mwana moko abetaka mpe mbonda, bakolo babinaka. Avant no Yorobo azwa ngai, nazalaki na bato mosusu basalaki ngai, bamama Polyglotte, ba Air Chama, bato nyonso boyebi. Nazalaki na papa na nga Fally oyo masala baconseil, nazalaki na mata mpe na baconseil ya bapapa Daju, nazalaki mpe na baconseil bato ebele. Mais ye azwi nga mpo amoni ke petit na mpe aopesa mpe poids, apesa mpe kilo, natie pembeni mpo apesa mpe makambo. Oza mponi eza te yo bakaka te Yorobo, Yorobo te. Nga mpe naosala yanga droit, ye mpe ayela droit, mais na droit na ye. Et puis napesa ye baavantage mpo aza papa na nyonso apesi nga, nalali, nalie, nalati, napesa ye merci mpo naza ingrat te, mpo mpe ata moto ya mabe me ozongaka mpe mwe nde bozalaki. Napesi ye merci na ndenge tozalaki. Maître kota ti, oh. Champion kota ti, champion fa kota, oyebi eti. Oh, maître Kinchwachwa kwa yeyo taosala, maître pesa na ba jeune FIFA, pesa na bato nyonso. Garde corps ya Petit Fally. Yo garde corps ya Petit Fally, so mbongo nyonso aza nango afuta yo, garde corps ya Petit Fally. Ye déjà Nzambe afongolela ye nzela, aza na bapartenaire Facibe. Beton. Merci beaucoup, merci. Voilà, fozala na nsima, fozala na nsima ya patron na yo, c'est bon. Sikoyo tosola moke nanu, absence ya Yorobo pembeni na yo, osentir en comment? Bon, naosanti problème moko te. Jeda naosanti da na nanga bien. Naolia, naomela, naolata. Même na absence na ye ozo sentir rien? Rien. Absence ya Yorobo pembeni na yo, eloko moko te manque yo? Eloko moko te. Oh, c'est vrai. Ezo manque nga te mpo na courage, nazobunda, naoti bamboka mosika, ata moto asama basama be te, nakobunda, nazwa kaka, parce que bon, nga aza na ngai motu na ngai, papa na ngai, nakokoba mabe mpo na ye te, jamais. Wana ekoma lokwa bato babisaka mabe. Ngai nakokoloba mabe mpo na Yorobo te, mais soki aloba mabe mpo na ngai, eza nango eloko te. Aza motu tozalaki na ye bien. Bon, eloko nyonso ezala kaka bilanga, nyonso ezala kaka oloni, oloni, obuki mpe na suka mpe bilanga nge ekufi. Eloko ne esilaka te. Bino baka awa nini, Yesu akufa te? Sikoyo eloko nini esilaka te na vie? Esili na yango déjà. Ngai naosala makambo na ngai, ye mpe osala makambo na ye, mais tolobaka na vie kaka respect ezala, toyebaki oyo papa, oyo mwana, oyo mokolo, tozonga na place ya bato. So mpo ngai na mwana Aigle, na mwana Fally, jamais nakoba mabe mpo na motu na papa na ngai. Mpe omonake wi mwana ngai otravaille. Ngai nayaki mpo nayemba, mpo nakumisa Fally, mpo nasala makambo na ngai. Nayaki te mpo na kofinga bato, mpo na koboya bato. Maintenant sikoyo baémission tu ozolekaleka na batv, ozolekaleka na bainternet, banini, mpo na kombo ya Yorobo, so but eza nini? Parce que mpo na kombo na ye te, papa. Parce que lelo so bato mosusu mpe bayebi babi petit Fally wito anda koyoki kaka petit moko ayembaka yembaka, mais moto acadre ye quand même, apesi ye mwa vie, mwa sens moko ya responsabilité, eza Yorobo. Sikoyo lelo ozolekaleka na baémission, bani, mpo na na kati oyo apesi nga vie te. Moto apesaka vie eza Nzambe. Apesi nga vie te. Relation te? Apesi nga mpe relation moko te. Ke bando osonga ti lelo, yoka na expliquer yo to bato so naloba mabe, bato bola na balimbisi. Yorobo apesi nga vie te. Soki neti batravail nyonso totravaille na ye, me ngai nakotanga makote na barelation osalakisi ngai, oza mpone aza toza na biso bien, mais na bandenge nyonso totamboli na bato alakisi ngai, nakotamba na keti jamais. Ana souci na ngai te, jamais. Mais aza na ye mutu bien nde tozalaki na ye, ndenge tomei, ndenge tolati, mais eza te koba teke yo bapesi yo makambo mpe te. Apesi nga makambo te. Maintenant sikoyo na bawario tout bazolanda oyo baza bongo à travers le monde, bawario nyonso tout baolanda mpe à travers le monde oyo lelo baotaki petit Fally, nini okoyebisa bawario lelo? Bon, mutu nyonso, bawario baza mpo na biso, bato nyonso baza mpo na biso. Moto nyonso akolinga nga te na vie. Eza bato bakoboya ngai, eza mpe bato bakofinga bato. Motu tu Nzambe asala to ndenge moko te. Ebele bakobenga ngai ingrat mpo na Yorobo, mais bakobi ke fanda na moto, oyeba mpe comportement na ye. C'est ça. Bino bomona kaka émission naleki na TV, na émission nalobi, mais boyebi comportement na ye te, boyebi te asalaka ndenge nini, boyebi te ye mosu aza na ye mwasi ya ndumbe mosu, mais boyebi te. Bino bika comportement mpe so alekaki boye, afingi yo bonga, nafinga Yorobo te. Nga ba bavérité na nango na motema, nga nakofinga Yorobo te, jamais. Na bande bavérité na nango, oso mpone nandimi na barelation, nandimi na kolata, nandimi na kolia, nandimi na nyonso. Mais yo yebi to asali ngo, yebi te. Boza ntango akoya, bokotuna ye koma yo na mwana boweli nini, koma bozalaki na mwana bien, koma yo na mwana mbala moko odecevoir mwana, koma botuna nanu. Bino botunaka ngai o petit Fally oza nga petit Fally mabe te. Merci beaucoup, merci beaucoup, petit Fally. Lelo kombo ya petit Fally wana ose retrouva nango na neti na nini? Mpo oui, oyembaka lokwa Fally, okopia Fally, tout consort, omipesi petit Fally. Bato tout lelo baolanda na internet bayebi keno wana petit Fally. So ose retrouva mpe na komba petit Fally wango? Bon, na se retrouva déjà na nyonso, parce que opportunité oFally apesa ngai eleki dia mbongo, eleki dia mituka, parce que otyana outa bwende, otya nkombo ya mutu yo na bimisi na mi ya bon mi eloko, mais natie nkombo na ye petit Fally, et puis epesi nga lokumu eleki dia mbongo. Et puis na ba répétition na ye, na baconcert, oprésente nga petit na nga, leki na ngai, eleki déjà mbongo. Jour mpe ekomonana, ekoya. Nazalaka na nga pressé te mpo na mambo ya Aigle, nazalaka pressé te, nazalaka mpe mbangu mbangu te. Nayebi ke ekosimba, mpo nandimaka te ke nakomona ye, nandimaka te mpo akoprésente nga na concert to na répétition ya yambanga, nandimaka te. Maintenant sikoyo na concert ya Beaux-Arts, Fally Ipupa alobaka keno akomema o na poto. Est ce que s'attendaka keno un jour mpe Aigle maloba aloba na public na concert ya Beaux-Arts, est ce akokokisa yango mpe un jour amemanga mpe poto? Bon, banda vraiment boyeba Fally Ipupa Aigle, banda boyeba ye, banda Quartier Latin ti lelo oyo, afinga mutu te. Aleka to na te, eza aloba biloba alobaki akosa mutu, nayebi te. Oyo na ndenge yo omona na, ça dépend. Ngai banda na banda otala bamiziki na ye naa na mboka, naotala ye ti nde akomi mpe Aigle lelo oyo akomi na baniveau bato bandimaka te akokóma. Ebele batiole, baseka ye, nayebi te naa na motema na ye te, mpo aloba no biloba aloba te, azwa ta na ye aprésente ngai na conseil ke na omema mwana poto. Moto lokwa Aigle Fally Ipupa te, nandimi te. Wana ekomi sikoyo likambo ya Nzambe. Eh, na nga moko mabondeli na ye moko azwa mpe makasi, azwa mpe courage ya koyembaka makasi surtout ya kokenda liboso mpo amema ngai. Wana ekomi mwa Nzambe, lokola ye moko abayiki Nzambe asunga. Eh, soki Nzambe asungi aomema ngai mpo Nzambe mpe akosunga kaka mpo tolamuka tola kosunga na ye kaka mpo ye aloba biloba aloba te, so alobi deja seka kosala yango. Merci beaucoup, merci beaucoup. Yorobo alandaki Fally, akendaki ntango Fally ayaki na Abidjan, concert ya Fally na Abidjan eleki, Yorobo atikali kaka kuna. Ferre Gola ye mpe wana kuna, ye susu mpe akomi malanda ngulu ya Ferre Gola ti bebe Chanda kozala kuna mpe ti bebe Chanda koya mpe kuna, Yorobo akotikala kaka kuna kolanda malanda ngulu. Maintenant sikoyo message nini okolancer mpo na Fally Ipupa Dicap la Merveille, aigle de la musique africaine, oyo azolanda yo na émission Tumba Tumba? Message moko fort okolancer na ye moko Fally Ipupa aolanda yo. Bon, aza papa Fally, nabengaka ye papa, nabengaka ye yaya no, mpo aza moto nga na riska babato, moto nga namona mpasi mpo na yo amona Fally. Lelo nazwi bato mpo na komba Fally, lelo nazwi barelation mosusu mpo na kombo ya Fally. Mais ne Nzambe ka moto abatela biso nyonso, na nga na ye biso nyonso moto abatela biso ka Nzambe. Mais nga na message akopesa ti apromettre nga déjà mambo ya poto, naozela kaka lokwa deya na motema mawa ndenge azoaider bato, ndenge azosunga bato, aaider mpe mwana na ye ya bwende ya bokila okondo, mpo nga nakosenga mingi te epai na ye, mpo ayebi nga deya petit na ye, petit Fally. Nakosenga te, ifo amona mpe mosala na otravailler, mpo ye alinga mosala, mpo bango mpe banyokwama, bamona mpe pasi na musique, balokota te kaka mbongo kaka boye mpo na facile. Fo amona mosala, amona ke oui, mwana nga otravailler. Et puis naza pembeni na ye mpo asonga, eza eloko te, eza eloko te. Nafosaka na nga te, nasenga ye te, nayebi ke ekosimba. Message na opesa kaka, asoutenir bato ebele, asunga ya bato ebele, toyebi tano na bacorona, mais atia mbongo na ye onge, mbongo na ye ya pasi, mpo amona mpe pasi, atia onge mpo asunga mpe babola, asunga mpe bato, atia mpe bamai oyo boyebi mpe na bakinsenso boyebi, mpo asungaka deja bike ana motema mawa. Yango nalinga apprécier te. Un jour mpe ngonga na nga so ekobeta, ekobeta lokola da naleka da na oteka elongi, amona nga déjà. Un jour ngonga na nga soko ekobeta, babeti mpenza kokoko mpo na petit Fally akosalela ngai. Yango nalinga apprécier te. Na mama Polyglotte ayebi, ba air chama bayebi, bato nyonso bamimi tike, bapapa Fergani bayebi, bango nyonso bayebi. Chaque ngonga na kaka esoki ekobeta lokola baka mola mambo, lokola moko baki petit na nga courage na mema poto wana ya ngonga ebetaki mpona mambo voyage. Mais soki ngonga na mpenza ekobeta mpona ke nasunga petit, akosunga nango ngai. Na presse te yaya, naza presse te. Maintenant sikoyo nzembo oyo boyemba yo na Yorobo, nzembo wana na komango eza nzembo ya nani? Eza nzembo ya Yorobo, maloba eza ya ngai. Nzembo ya Yorobo, maloba eza yo na ndenge nini? Explique mpe na clair. Ye akomi refrain, ngai na maloba ya ngai. Ye akomi ka o minama wodo o minama wodo o minama Fabrice, ngai siko maloba eza ya ngai ya mama Polyglotte la Sénégalaise okimoko sangelaka nsone bamongo bokulaka bosekota walokilo. Initiative plise mama ya uo, mama Olive Lembe, mama Brenda Kayimbio, aongo ya Fally Ipupa Aigle o bautande bazwe ye ingere fotwe ye wili bakonge ye juna jana ne ye zoze andundu ye zantini ngobile ye bayaki anke makano bono kasike mondo yoka bangela tando Fally Ipupa yere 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 bakulaka loyaka otine we bonyomo minama wo ozompone. Refrain eza ya ye, maloba eza. Parce que refrain ya ye, maloba, mais ye alobi nzembo wana mobimba na tout ye moto akomi, apesi yoka yo oyemba. Bon, wana eza kaka kanda yake mokili emona. Refrain eza ya ye, naboyi te. Ye moto akomaki nzembo, naboyi te. Maloba eza ya ngai, mpo maloba kimongo yo okoyeba yango tu te. Mais refrain eza ye, na ndimi eza ya ye, nzembo eza ya ye, mpo moto akomaki eza ye. Mais maloba eza ya maloba ya ngai, refrain ya ye. So abike nzembo eza, bien sûr eza ya ye, bien sûr, mais maloba eza ya ngai. So sikoyo tobi tolongwa refrain na ye, maloba na ngai elongo, nzembo eyembama ndeni? Oyembama te. Eyembama te. Refrain mpe ezala, maloba mpe ezala, mpo soki maloba na ngai te, moye nzembo mpe eke molai eza te. Soki mpe refrain na ye te, moye mpe maloba na ngai eke molai eza te. Nzembo eza ye, bien sûr maloba eza ya ngai. Eza kaka tosala kaka nzembo promotion. Eh, bavito bavitongo emonana ebele tosala ndenge tosala mais ezaka bake nzembo eza ya ye te maloba eza yanga maloba nzembo ya ye c'est point c'est bongo. Merci beaucoup, merci beaucoup Vini Kamanda, hein, Vini Kamanda. Naza kolelo mabe, naza kolela Vini Kamanda mabe ngai ye depuis Irlande. Merci beaucoup pour la confiance, merci encore une fois de plus na ye moko Pablo Kitambala, patron maison Kitam Service. Léon Mbomba, mokonzi ya Autriche, naza kolelo mabe petit Fally yeyo. Sikoyo Fally Ipupa aza na Cameroun. Tokos de bimaki. Est-ce que okopesa bato bilengi ya Tokos de na live sikoyo na émission Tumba Tumba? Oyemba pena ozui ba morceau ba morceau, eh, mo ba nzembo ya Tokos de. Et puis naza nao na souci na vie na ngai na ba nzembo na ngai ezoya. Naosala promotion ba deuxième Tokos ya papa wana papa na ngai. Nga mwana abimisaki na nzembo Minama Awards oyo bino tu boyebi oyo to oyo ba mikakatano ekota koto boyebi. Naza na posa na bato ba télécharger na ba plateforme nyonso bayokayoka yango Petit Fally officiel 01 okuta na YouTube Minama Watch bo télécharger boyokayoka yango esa petit na bino bien. Et puis vraiment souci na ngai eza nayemba nalingi te ke mais oleki na émission kofinga polémique te eza te mpe tobandelaka likambo moko moko kaka komba yorobo te na mpe mutu dia sosolo ngwe pembe na ye esili tozongaka eloko moko moko eza ntina ti eza mpe na sens te mpo bato baolandaka eloko moko kaka yorobo wana kaka ofula ye kaka na posa na avenir na ngai. Tokofula yorobo, yorobo petit Fally ofulo. Ntango ozozonga kaka na kombo moko kombo na ye. C'est-à-dire ya ofulama sikoyo. Ozomona na posa avenir na ngai nasala makambo na ngai wana esi eleki nango ezokoka moto akufi bobosani tozongaka eloko moko eza ntina te na posa avenir na ngai nasala mosala na ngai nayemba mokili emona na posa te kaka tozongaka eloko moko moko na boya yango. Sala sikoyo promotion noni ya Tokos D, banzembo ya Fally Ipupa Tokos. Et puis na félicité papa na nga Fally Ipupa a travaillé deuxième Tokos D makasi, a travaillé makasi, abimisi mpenza souffre, a travaillé mpo ayembi na ndenge ma esengeli na ndenge ya baamérique osanti ke eh, nzembo na mwa moka oyembe nayembela mama po ayoka bien, je vais chanter pour te soigner. Ozo comprendre osanti ke banzembo a travaillé makasi. Amour, amour, amour. Aigle. Encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Je t'aimais à mourir, mais c'est fini, malembe. Dis-moi qui a ita, ils sont derrière moi. Ngana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh. Zongelanga, zongelanga, mon bébé. Eh, zonga. Aigle. Pour toi, j'ai tout donné, mais t'as toi tout gâché. Je donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Eh, bébé, yeah, yeah. Pour toi, j'ai tout donné, mais t'as toi tout gâché. Je donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé, bébé. Bébé, yeah, yeah. Loin de toi, c'est l'enfer. Loin de toi, c'est souffre. Salambango, zonga wa. Yi! Salambango, zonga wa. Nazo wa. Tokosi. Comment ça sera toujours boudé? Mara. Et comment son zéro? Et comment son zéro? Amunangeza yo ngoma wa. Pour toi, j'ai tout donné, mais aigle ngoya Fally Ipupa. Tokos. Oza mpona? Il faut petit na Brunel Botepa oyoki petit Fally di eh nga balario boyamuka bawario nyonso bolamuka bolaike di bokomante émission na bino tumba tumba yango oyo naza kolela bino mabe naza kolela Didier Nitu mabe moninga ya Costa Couleur honorable Arnaud Waku engai ye engai ye motema ya mama Emeraude naza kolela mabe na kati ya Paris wana le garçon maniaque de Paris Pati Lebo naza kolela Edo Kintiala mabe bougele ngai Jano Ngandu na kati ya lio wana petit Fally c'est-à-dire continue obomanga continue mama sori moi obomanga mama sori moi obomanga pardon nogiba obomanga tu es amour de ma vie chérie nanga tout à tout pour une nuit chérie nanga obomanga mama sori moi obomanga pardon nogiba obomanga polygode obomanga pardon mama obomanga pardon nogiba obomanga ah, ayo lele ngana leli yo ayo lele eh les mains sauter pour répondre des océans naleli ye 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 naleli ye ngwe afali ye ah, ayo lele ngana leli yo. Ayolele eh, eh. Attendez oka yoyo attendez oka attendez mara oh attendez oka babana tokos attend oh, tigomarere ye eh aigle. Ah, merci beaucoup. Merci petit Fally eh, mama talaka mama na ngai. Ouais. Eh, mama na ngai Bita Olanda na Brésil, mama Bita na Brésil, aolanda makambo oyo, mama polyglotte. Nabwaki na te toza. Tozali kitoko. Mais sikoyo à part Fally au travailleur mpe sous moi bacha moko balibanda libanda ya bato libanda oyemba yango mpe mwa trop boye est-ce que oresepelisa bato na eloko yango ata na eloko ya daju eloko ya daju wana. Je sais pas à quoi tu t'attendre avec qui je suis pas l'ami. Ah, à qui de la vallée. On s'était pas de Paris, paradis, c'est DG, comme je t'ai parlé de tout. On s'est mis reconnaît, on s'y petit pili les leaders. Oui, j'estime mal, je sais 30 des femmes, je t'ai que tout est vienne. Moi, ben, tout très fort. Jaloux, hi, ah, je suis jaloux, hi, ah, je suis jaloux. Oh, aigle, aigle. Mwasi ya bato ebongi ovanda na ndako. Eh. Naboya bakamarade mibali. Eh. Yi! Lobi na basenga nga nimero na yo, pianga adresse na yo. Aigle. Lobi kuna like photo na Instagram. Eh, lobi kuna atindi mwa love, mwa love. Aigle. Après lobi ekoma ofandaka wapi? Yi! Après lobi ekokoma on est jusqu'à mi, on est jusqu'à mi. Pute, dega mpete, ma copie, nga na boyango je suis jaloux. Jaloux ye, jaloux ye, oh, je suis jaloux ye. Oh, Togos, Merci beaucoup, Petit Fally. Siko, au travailler des Tokos de ya Fally Ipupa, combien de titres ba chanson ya Fally Ipupa Tokos de, combien de nzembo yo travailler au popese lengi. Tanga fandi ba otala ba mona kino, c'est-à-dire na la kati petit. Banzembo naoyokayoka yango parce que atravaille makasi, bafrançais eza makasi, bafrançais eza makasi. Bafrançais wana travaille makasi. Naotravaille ka malembe malembe mpo bafrançais ya makasi nayoka malembe malembe malembe, naoyeba kaka. Mais déjà lokwa abimisi boye mpo na kokanga eza nao facile, mais akende likolo likolo makasi. Banzembo nini à part oyo outi oyemba, oyo afali mosusu ya Tokos de oyo oyokangi? Oh, aigle. Madani, jela nzembo ya Madani. Bon, toleka na travailler kaka. Merci beaucoup, mais faut travailler trop neti ya album Contrôle. On a banzembo. Aigle. Mara. Chérie Nanga n'est pas comme les autres. C'est vrai, il n'est pas comme les autres. Ses qualités effacent tous mes défauts. Mon cœur est touché, c'est lui qui me faut. Avec qui je n'étais pas tout à partager. Mon amour est, oh, mon as gardien, ma confident, oh, mon artiste, mon artisan, ma Juliette et mon Roméo, mon maman, woo, chou nanga, tokos, mwana mama ngai, bebe na ngai, epua, nzamba pianga nyonso tu yolingaka, woo, mon Dieu m'a tout donné pour te landrako, laissez-moi te faire vie, bilengi ye ye ye. Nga nde petit Fally aigle epua mama mwinda mama polyglotte podwe fais-moi pleurer mama Bita na Brésil mama Bita Steven Mayamba yeah. Quand je suis avec toi maman Monique Kabelo epua mon amour Steve Mayamba ye na sindeli bio botesa mikrobe nga nalela sindeli ma Juliette e moso Romeo mwana mama nga ye shu na nga mama mwana mama mama shu na nga tokos. Mais sikoyo lelo soki Fally alobi akotisa yo na studio Tokos, est-ce oza na banzembo okopesa mpe le meilleur na yo mpe na kashaki petit Fally? Fally mpe apesi yo mpe nini, aproduit yo na kati ya label F Victime? Kopodi mpo papa na nga produit nga eza na problème te. Wana Est-ce que banzembo ezali yango naotuna banzembo oza nango? Ezali banzembo eza wana. Eske osiko osengi travail na maîtrise mpo ye aza moto ayebi ndule, ana mayele, bwanya ya miziki, aza mpe na bwanya. Il faut ayoka mpenza ke petit nakomi na maîtrise, akomi mpenza ye na makambo mpenza calme, mpo ye atalaka nanu, alinga moto alinga calme, osala mosala bien mpo asani atyo pembeni. Est ce que na banzembo esi ozwaka mpe temps mpe okomi mpe chant, oyoki eloko moko inspiré yo, okomi mpe onote pembeni? Voilà, banzembo eza na, mais champion oyebi yango ti, banzembo eza. Mais sikoyo okomi otambola na maître nde nini, petit na ngai, petit Fally te? Yo motambola na maître nde parce que ozali na maître te, toyeba na maître te. Ozobanga yoroba kobeta mpo yoroba aka kadogo abela kadogo mpena bakota mpena na musée, tozobanga akobeta yango, mozwa maître oyo tia na nsima na cadre ese maître oyo bakobete te oyo. Kafinda nde ali zwaka. Bwaka mapoligote alela fo. Mapolidote jene fifa yeyo la Sénégalaise. Alela mabe. Sila pona Petit Fally. Pusana boye, pusana boye. Akozwa ntswaka. Mais sikoyo yo maître, yo maître sikoyo yo osala nini maître? Ka omemi mabende, ovimbi matolo apo obengi maître to ndenge? Jene fifa bima kaka boye na mokila se aya kaka boye. Sikoyo olandi petit Fally na nini? Ofuto combien? Fachibe, Fachibe beton. C'est-à-dire olandi ye pourquoi? Opeso nini? Ye moko na oluka nanu. Ere natangeli yo Fachi beton, c'est que tout est possible. Fachi beton aza mpona ye, ye aza mpona bajeune. Merci beaucoup. Sikoyo oyebisa ngai, olobaki yo ozoprépare mpe babiloko na oyo oza nango, neti okoflashe flashe mwa biloko na mike mike oyo déjà yo moko oyebi ke soki lelo ke Aigle alobi c'est bon, na okotisa studio, sala mwa deux plans, opesa nini? Yaka yaka o yaka yaka nalela yo, yaka yaka o yaka yaka Mobutu nalela yo, Aigle yaka o yaka naloba yo, Dikabe yaka o yaka nalela yo, yaka yaka o yaka yaka Mobutu nalela yo, yaka yaka o yaka yaka papa nalela yo, papa e yaka o yaka e naloba yo, Fally yaka o papa e Aigle nalela yo, tikoma ye tokos osampone. Babiloko eza ebele oyo tobeta kutu bafeaturing na bato ebele. Soki nayebaki na pusana pembe na Aigle, yango nayoka ta ndoto bana mboka nakoma pembeni na ye. Ebele batiaka tembe kaka mpo na petit Fally, yango lelo azobunda kaka na kombo ya Aigle ye. Motika mona dondo azala lese ye ye mogreko mimabe ibule na dinango. Tala, nakoti na poto oyo, nazoyeba place nakobimela te. Bakangi mwana bato, bakangi mwana mama Poligote petit Fally Aigle, bakangi mwana mama Poligote, bakangi mwana na nalingaki nakota na poto, namoni poto bakangeli nga, moya kobima eza te. Deja nakoti na libulu hango ya mama ye mono oyo kabe Fally ye aipupe mono oyo kabe babiloko eza ebele. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tokóma na suka mpo toyamba mpe Rwandaka. Message na yo epai ya Eliane oyo aza bongo mwasi ya Yorobo, nini okoyebisa na ye? Parce que ayebaki bino bozalaki ensemble na mobali na ye, sibitima boye bokabwani, nini okoyebisa na Eliane? Nani eloko oloba esu te mpo nalobeli yango to nalembi papa. Nani eloko oloba te mpo mwasi ana ye problème te. Wana yango makambo ya bango mibale, basala makambo na bango. Ngai na mambo etali nga esu te, naosala makambo na ngai, naosala baveni na ngai. Wana yango makambo na bango, basala makambo na bango, bayokana bayokana te, basabe basabe te, ekomi bia mongo na bango. Ngai naosala makambo na ngai, nazwi esu ta wana te, ta wana ozwi su yango te. Naotanga mpe. Mais ozwi temps ya kosola na ye, okabwana na mobali na ye, est osololaki mpe na ye, Eliane? Naza kutu na ta wana te, parce que nabengabenga bango tu bayambanga te, nabengabenga kutu ayambanga te, nesu na ta wana te. Na bando ezongaka eloko moko moko na ta wana te. Na posa avenir na ngai no eza nao liboso, makambo na ngai eke liboso. Nalingi su mambo ya bapolémique te, kofinga boye. Nalingi su te asa makambo na ye, nga mpe nasa makambo na ngai. Mais babebisa relation te, babongisaka kaka bonjour bonjour, kolia so eza tole, mais nde tozalaki makambo esoki esengi su te. Merci beaucoup. Tokomi pratiquement na suka ya chrétien na biso. Mwa bwaka mwaka bato na yo, bato tu bazolanda à travers le monde, mpo tokabwana na yo. Mama na ngai, bocomprendre kaka, tala kaka bino moko kaka bocomprendre, mama Bita na. Brésil, mama Bita na Brésil, mama sociale, mama Bita na Brésil, mama sociale. Balobi ve na nga Bienvenue Fashion boutique na Lemba, babi fashion nde pana eloko te. Babi ve na ngai Oscar, hein? Oscar Maritou, Oscar Maritou, babi grand joueur international Oscar Maritou. Et puis ve na ngai Chico Saladen, Chico Saladen, Chico Saladen na État Chico Saladen État, vous comprenez ka petit na quoi? Chico Saladen beauté d'argent. Et puis na bwaki sou mama na nga mama Tumba ete mama Tumba na Allemagne, mama Tumba na Argentine, mama Tumba na Allemagne, bambote ebele, mama Tumba na Allemagne, bambote ebele. Puis na bwaki sou ve na ngai José Joël Timanga, babi Joël Timanga, les beautés d'argent tokos. Et puis ve na ngai Salo te Salo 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 Paradis, Salo Paradis na kati ya 24 epa mama Ladine, mama sociale, mama bana ebele, mama Erchama. Et puis na bwaki vie na ngai ya Dadi Lotange loboko pete bokila okonde fapeka toleki ya nkema babi eloko ne ezoya. Et puis vie na ngai Stem Mayamba les beautés d'argent, mwana nazozela yo Stindel Libio beauté sans microbe. Et puis mais na ngai Monique Kabelo, mama Monique Kabelo. Et puis na boki susu mama Mimi, mama Mimi Chaka, mama Mimi Chaka na kati ya France. Et puis vie na mama oh nani Francine Tumba, Francine Tumba. Et puis Amélie, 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 Amélia Suswaka, Amélia Tiswaka neti na film. Et puis Adoline Cha, bon natani natange puis je na sisi mpona mboka mwa moke ve mponga na vive wana okopone nga naza wana vie okopone petit na vie mpona boka mpe mwa 2 mois 3 personnes et puis nabwaki mwa 2 chants tokabwani. C'est bon. Mais il faut boka mpe mwa 2 personnes esai mpe mwa Kitoko. Boza ma ebele na bato boya na petit Fally, boza ma ebele na otanga mingi mingi te. Puis ve na papa Bokilo Kondo Juna Janana, babi ve nanga Daju oh, papa Gimis, papa leki na bino yeyo, naolela ba soutien na bino mpona banzembo na ngai ezoya, naolela ba soutien na bino mpona makambo na ngai. Et puis ye moko Aigle, papa social, toujours likolo libanga toujours. Bambote ebele mpona papa mama Nana Ketchup, ndenge ondima mwana na petit Fally, ndenge ondime mpona Aigle. Et puis makosi se likola balobi tobengwa Neymar, mama Mimi Chikeva, mama Jessica Mutipai Fegani la merveille Indie solution, bandeko na yango nyonso banadini mboyo babokila kondo tu bambote ebele, manager Zemputu le promoteur, merci vraiment nde petit na bino yo bo soutenir na ba nyonso quoi. Merci maître, yo opesa moi 2 3 personnes bato bolanda yo. Merci mingi na mbota libeso na Fatshi Beto boyende makambo azovandisa Kongo kimia. Bambote nanga kaka na Ivan Pomba le jeune inspecteur na kata France, sans oublier Sandra la Canadienne. Ve nanga Fereki Mbeki en direct na bakata ba Turquie. Merci vraiment na soutien. Merci beaucoup. C'est moi Jenny FIFA le roi de Kafindanda. Tsuaka. Pesa numéro tam sumu tako contacter. Ouais, oyo aza na posa ya Jenny FIFA, champion le plus suspect, le puissant. Yeah, 091 050 29 84. Na rappel yango lisusu po epesa mwa ntswaka. 091 050 29 84. Wana soki obengi ozwi motiene FIFA, je suis là pour na petit Fally. Et puis numéro nanga téléphone bato balanda petit Fally partout, est, ouest, nord, sud. Soki nalobi mabe na malobo nalobi bolimbisi po bato mabe bazangaka te, bo baboyaka bafingaka bolobaka to ba ingrat to ba vérité eleki nyonso, tofingi te tosololi bato bamoni mabe so na babi mabe mpo na nga moko, mpo na yoro, mpo na eo eleki bolimbisi mpo bozangaka te, basongisongi bazangaka te, bato akofinga bazangaka te, naza na monoko mpe ekobeta nango libaku, toza bato mais so na babi mabe bolimbisi na oyo eleki. Numéro na nga téléphone plus 243 81 68 79 409, 81 68 79 409. Babi chérie Hermine et puis chérie Keren na kati ya France na bébé Chloé l'africaine très très fort. Moi eloko ya suka ya tokos de ya Aigle poto kabwana. Wana soki na bosani mabe. Ah, le king Fally Ipupa aigle honneur Congo. Ah, batika yo. Mama Polyglotte alela yo. Mama Polyglotte. Jeune aza wana la sénégalais. Na mama eh, na mama Binta lelo fo mama Binta. Jeune aza wana mama Binta la brésilienne. Na mama Tumba. Mama Tumba. Moi eloko mo ya tokos de. Merci vraiment. Mama Tumba na kati ya Allemagne. Tokos. Aigle. Eh, mara. El rey mago, el mabioso, el king, el piche de wolo, el meyabeacho. Merci papa. Soki nayebaki me nasengaki mama abota ngai te na debuya ata na place na libumu na ye nakamufie soki eza se monye ya koyeba bolingo te wo eh, nzambe na nga eske okokaki te koempeshe rencontre ya papa na mama na ngai bolingo ezala te yeyeye mpo na ye te o na mokili ya bamoure wowowo wo. Eh, nadefa ata misa moto liboma mpo namonaka makambo autrement terrasse piscine fulu villa pase bolingo namonango normale ye yeyeye mpo bakisela miso na nga somo mabe nyonso ya bolingo eza journée nabondeli atika mpo nazo souffrir c'est comme si nazopesa baba message na litoi eh, mawa amour ekomi libakwa mabe sheratielinga bomba susi de konze eza trike yeye ye njoka zozo nteze kongongo mawe mpo na muna yo kasai eh, yeyeyeyeyeye Nyoka si yo na mosapi kanga singa na loboko kasi na motema okanga singa wa Posca Marito poison na libumu mere ekoki osauve yo mama polyglotte eh poison na libumu mere ekoki osauve mama ye susi na motema mere esengi ya bando soni amona bato ekonui mpo na yo wowowo balobi bizu Fally d'Abidjan Musa ya kopepa pijoli na miso petit Fally mpo ekomisi ba chéri mozelulu esengo ezoglise ezokokofanda te saro paradis suri elingaka te koderiama ya miso institut Bugatti o salon les jumeaux Fergi Fer et salon les trio très très fort Tokos merci na bana poto nyonso petit aigle yeyo. Encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Je t'aimais à mourir, mais c'est fini, mal aimé. Dis-moi qui a ita, nana linga dikabe. Ah, dikabe la merveille. Ah. Merci beaucoup, merci. Tokomi pratiquement na suka ya émission na bino Tumba Tumba oyo ezalaki bongo présenté par Zachary Mwamba, le général de la presse congolaise. Oyo toyambaki bongo Petit Fally, abeti mwa tswaka soli bien pona Yorobo Yorobo. Okomi odiembela su Ferre, Fally azalaki kuna ozalaki na ye. Ferre aya kuna odiembeli. Sikoyo olingi susu bebe Chanda ya su po odiembela susu to ndenge nini? Eh? Sala boulot na yo, petit Fally ana problème na yo te. Ye afuli yo pe. Petit Fally alobi afuli yo pe. Voilà, merci beaucoup na batu tout oyo bopretaka main forte na moni bongo Pablo Kitambala, patron maison Kitam service. Merci na Dario Kimpanga garçon Schengen. Nakobosana te. Mokonzi ya Autriche Léon Mboma ngai ye naza kolela Léon Mboma mabe merci beaucoup na moi geste osalaki merci encore une fois de plus na Girbo DXC de London garçon moko très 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 bien na ndenge ya kosakana te merci na Pape Théo Mukende la Patoche merci na Joyce Mafuala motema bato ya Mama Flo Ilengisa merci na Rose Kuvangi hein, depuis Atlanta Rose Kuvangi na kobosana te hein, yo yebi Jean-Pierre Mvunze na Merco Congo merci na Soma Tadi Eh, motema Rinel Ngindu merci na batu tout bozo prêter nga main forte boza de près ou de loin merci beaucoup na bino tout toza awa pona kopesa le meilleur na biso eh, émission na bino tumba tumba toza toujours awa toko tumbaka tumbaka kaka parce que yango inde bosala yango confiance merci beaucoup na Brinel Botepa petit na nga ya kati azozwa cours par correspondance merci beaucoup na batu tout merci derrière la caméra Chaton Nkolo merci ya mon boss Franck Stemay Disuka merci na Rachidi Mayele merci na staff mobimba salle de fête hein, étoile bleue awa na kati ya maringa na komi na kasavu merci beaucoup bosala confiance na agence wami wami service oyo oza na mposa otinda eloko kohésite te kende na agence wami service boza mobimba merci beaucoup na batutu merci na tete tumba munge de la beauté chinoise merci na monique ekasi momo kasi la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises 3 fois f moninga bato ya mama amida kamere euh, chature merci beaucoup présidence ya fondation la colombe merci portez-vous bien c'est parti Bureau. Toleka. Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve oh bilele. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Bonjour na bato nyonso, lelo eza le 25 décembre, toye kopesa bana biso bilamba pour que bafete bino bango bozolanda biso partout na Amérique, tozeki mifui, tozala oza na Europe, ozala na Nigeria, Canada, Dubai, Londres, partout, ezala Nigeria, Kenya, tozosenga lisungi na bino vraiment mpona bana oyo bakendaka classe. Tozosenga basaki, bauniforme, bambetu mpona bana, bilamba, meme bilamba oyo bosombaka bobwakaka, bana baza na besoin bilamba na basapatu. Biso vraiment tosengi lisungi epai na biso bana bino, toza lisusu na besoin ya bakiti, en plus na bamesa na bakiti mpona bana na biso, au cas où peut-être fièvre, maladie. Tozosenga toujours lisungi partout, tosengi lisungi na ye moko mama na biso, mama Denise, tosengi lisungi ya. En tout cas, kokanga motema te, sunga, tala bana na yo, bango. Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Sungaka bofele, babola, bamama, baveve. Oh, Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Yo café. Yango. Ndenge nini oyoka fango? Obligé olalaka te, nga na problème te. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète, eo nini, o lokolo evimbaka, o nini, rhumatisme esilisa. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxido, Maxido, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyandankala, twende!